No, sí. تأخرت عن المدرسة. Baye kolisi ngai peko kumaha, malaki singai kaka sekubumai. Bumwanu ya masano natondite, makabulinga na baninga susite osoku. Baibinga bumwana e malgré ça, patikite koswana u. Pire encore bitumba tukindike, asale la bisolo kola bukiye me. Oya ye mwana asekana na moto la guerre commencé au yobisa tondima bijou bijou ya liotote.